Bonjour, bonsoir, chers téléspectateurs. Il y a rendez-vous na biso ya Pro Congo. Lelo toza epa ya molobeli moko ya ba imboka ya Congo, honorable Chérubin Okende. Après koyoka actualité ya mboka ndenge ezolekana, kotala makambo nyonso ndenge ezoleka, to se décidaki to ya pe to mona ye to meko solo na ye. Ebi ndenge plateau na biso ezalaka, ezali plateau yo majorité ezalaka te, opposition ezalaka te, tozali kaka biso nyonso bayi Congo. Tozoluka koyeba ndenge nini kosolola, ndenge nini kosangisa makanisi mpona koyeba ndenge nini Congo ekende liboso. Alors mingi kati na bino boyebi ye, honorable Chérubin Okende azali susu muntu ya ko présenter vraiment te, azali député national élu ya Lukunga, na yende lelo tokomeka kosolola po toyeba nini oyo yepe par rapport ya actualité ya mboka lelo akoki ko bakisa pona développement pona botambusi ya mboka na biso. Alors toza siko nde pa na ye ndeko honorable Chérubin Okende, bonjour. Bonjour. Voilà, tobandi mbala moko masolo na biso ya lelo oyo ezali rendez-vous ya ba Pro Congo, bato basololaka kaka pona développement ya Congo, pona botambusi ya Congo na ndenge ya malamu. Tomonaki ba image ezali kopesa ba lave-main, ba tuki ya minene, ba masque, ba désinfectant pour le coronavirus. Mais tout le monde bosolo. Est-ce que maladie wana vraiment na Congo ezali to ezali G ba homme politique ba osala pour zambon? Te maladie wana yali ebandi pe na Congo te. Biso nyonso tolandaka sango yo utaka mokili mobimba ebandaki kuna na Chine to monaki ya solo ndenge nini bandeko ya chinois bakufaki eye na Europe bato bakufi ebele na mboka Italie na mboka Espagne na mboka France na ba mboka misusu to zali kolanda na États-Unis d'Amérique oyo yali la plus grande puissance, le pays le plus développé ya molongo mobimba tozolanda ndenge ba être humain bazali kokufa. Donc coronavirus yali likambo yali sanote likambo yali sekite ezali ya solo esi ekoti pe na kati ya mboka na biso kasi wana nde sengeli to nyata sete penza parce que awe pa na biso na tâtonnement mususu ndenge bakonzi ya gouvernement babandaki kosala yango ekomi kokoti sabe ka mois d'août na mitu ya bakongolais esengeli na nyati sete subandeko coronavirus ezali ya solo. Mais ndeko Chérubin Okende, oui, vous avez raison, maladie ezali ndenge lobi. Mais est-ce que ba image to utele komona ndenge pe to sola boye ba imboka bazomona ba image yango ya ba don salaki opesaki ba lave mais consort. Est-ce que wana ezali musala vraiment ya député to ndenge kaka Congo yo sala makambo nyonso à l'envers, ezokende pe kaka na envers bo. To ali na don ya kopesa te. Mais et alinde participation na biso ebi soki pasi eye na kati ya mboka même na kati ya libota solidarité esengaka ekoka komonana toyebi que ba oyo ba kambaka mboka surtout na makambo etali dépense na budget ya l'état et ali le pouvoir exécutif mais siko to ali susu na makambo ya koluka songolo pakalate to ngite que yo o croiser maboko surtout nga na zali moponami et la population n'a croisé ma boko n'a koka ko participer te ezali effort ya moto na moto esengeli to tiape ata soki ozali na kati ya ba institution te to ali komona bande comme sous na bonne volonté na bango na mawa o bazali na yango pona ko éviter que pasiona ekoka koya ko silisa biso te ba ali pe ko participer lokola donc na sali donte na la kisinde solidarité na ngai na bandeko surtout que oya biso to ali kopona bisika nyonso te to lingi pe ko sala campagne électorale te po bandeko msusu makambo ya solidarité et bongwani et comme on dirait bato bali na mandongwani kondongwana oya campagne électorale biso ya campagne électorale te to poni pe na kati ya circonscription na biso ba quartier ezali les plus démunis, les plus défavorisés. Oh, ba fondation ebele e kanisa kabango te, to lingi to sunga pe bango na moke oyo tokoki kozala nango po e sensibiliser bango e sunga bango pe na etumba monene to ali nango contre coronavirus. Ndeko Chérubin Okende, vous avez dit tout à l'heure que moi tâtonnement ezali na bato bazao kamba mboka, moi tâtonnement ezali. Pona yo ndenge nini makambo ngo esengelaki vraiment esalama pour tourner pe page ya coronavirus to kota makambo actualité politique. Po tâtonnement ezala te, po population akota na kati ya makambo ngo pe normalement. Ndenge nini falaki esalama. Bon, to ali na ngonga ya polémique te. Ce qui passe, il y a na kati ya mboka même biso baï politique à un certain moment
totikaka na makambo na polémique soki nalobaki tâtonnement eyali nde na procédé ndenge nini makambo ezali kotambola omoni biso nyonso tolandaki confinement ekosalama confinement esalami te bon Gombe confiné oui mais eloko nini esalami kuna na kati ya Gombe toyali na information ya malonga mpenza te yango nde ezali mibeko wana ndambo eyali kopesa mpe mois d'août na mitu ya bakongolais esengeli to koka na communication na biso kokomble balacune wana soki omoni lisusu impression wana ya tâtonnement c'est parce que même état d'urgence totikali kopesa yango contenu na yango na mozindo penza te état d'urgence eyali période oyo soki ba circonstance eyali ko menacer fonctionnement normal ya ba institution mokonzi ya mboka donc président de la république aoki ko proclamer état d'urgence a proclamaki état d'urgence mais na kati ya état d'urgence na période ya état d'urgence ba institution esengeli ekufa te fonctionner ndenge nini institution président de la république fonctionner lolenge kani institution gouvernement fonctionner lolenge kani institution assemblée nationale sénat je me limite à ce niveau là même bao baimo mbongo bako sala msala na bango ndenge nini po mboka ekufa te nyonso wana etikali kozala déterminé te tozwaki ka ba mesure il y a restriction bato bo se réunir 20 personnes te omona yepesa ikokoso bon soki bato baoki ko se réunir plus il y a 20 personnes était assemblée nationale et alina 500 personnes bakofanda ndenge nini pona kolobela makambo ya mboka ya gestion ya mboka na période difficile sans kobuka mobeko ya ordonnance ya président ya république est déterminaki donc esika wana mbeba eyali mais totikala obe na simate koluka silina muti ya libandi te totala nde mingi eloko nini tokosala mpona kokobisa mpenza kosauve bomoi ya bacongolais na maladie oyo coronavirus ndenge ezali komenase biso. Merci ndeko Chérubin tomeki kotourne sikoyo page ya coronavirus yo ozali mutu asalaka politique ozali moi politique ozali député national to rappeler na balandi na biso que ozali député national il y a opposition na assemblée nationale ozali élu ya lukunga na liste ya AMK ozali membre na kati ya ensemble pour le changement ya Moïse Katumbi ndeko Chérubin okende question mukuse est-ce que mboka ezotambola malamu mboka ezotambola malamu te depuis ebandeli biso tolobaki que pouvoir coalition FCC cash et comme mabiso musikate mais tolobaki po tozala sembo penza vis-à-vis ya ba congolais tokosala opposition moko ya kofinga bato te ya kobukela bato lokuta te soki basali likambo ya malamu tokotala po mboka ekende liboso soki basali likambo ya malamu te tokolobela pe yango mais omoni lelo ndenge bazali kokonza biso ba contradiction entre eux-mêmes bitumbo tozali komona bango na bango lié basungana pour convaincre peuple congolais que bazalaka vraiment associé à peuple congolais ba contradiction eleki ebele biso toali kotala makambo na yango misusu tolobaka totala kaka tokota na kati te po ezali bango na bango mais tolingi nde bakoka ko se ressaisir mboka ezali na situation moko mabe penza so ba continuer kana polémique na bango makambo yo ko détourner mbongo peuple congolais amonaka clarté salaire ya malonga ya lite bomo ya malonga penza o congolais ata o ya salaka amenaka ezalite donc wana franchement bazali komema mboka na biso na kokufa esengeli bakoka ko se ressaisir donc na mokuse toki kozala satisfait ndenge ba institution ezali gouverner soki totali neti gouvernement bapesa biso bayaki kuna na kati ya parlement na budget na bango programme na bango tolakisaki ba faiblesse ya programme balobi non bakosala makasi ekosalema tozela nde na budget bakopesa bachiffre baye nango na kati ya budget ezalaki mpe koconvaincre biso te lobi nango oyokaki au plan de trésorerie donc incapacité ya kotia ba mesure o bango moko bandaki kokanisa bakoka ko réaliser na kati ya programme na bango esalamite donc tozali goigoi te toali pe bato bakanga miso te toyebi ke bazali na capacité penza ya ko mobiliser ba ressources te mais sikoyo na corona eye na makambo nango donc tozali ko banga mingi
pasi penza ekoya lisusu makasi na kati ya mboka na biso soki président ya république Félix Tshisekedi a se ressaisir te soki gouvernement ba se ressaisir te. Donc tokokende lisusu na pasi koleka avant corona, avant même gouvernement coalition na bango FCC cash. Donc esengeli ya solo bakoka ko se ressaisir ba institution ezali ko tambola malamu te. Ndeko Cherubin Okende olobi ba institution yo tambola malamu te. Ba téléspectateurs bazomona image ezoleka na wana ndenge tosolola boye. Ndeko Joseph Kabila bayambi ye lokola sauveur awoleka na nzela peuple ezobetele maboko ezoyembele banzembu. Est-ce que ozomeka ko regretter te campagne ya diabolisation au bosalaki ya kobimisa Joseph Kabila lokola mutu mabe alors que lelo yo sikoyo emonani lokola ke yende kutunde ifalaki azala na tête ya mboka oyo po mboka meka otambola na ndenge longo bani parce que sikoyo mo pozo déclarer yango zo regretter yango ke mboka yo tambola sous malamu te zindi sous makasi koleka. Biso tolingi kokota na polémique wana te. Elingi koloba te que lelo soki population obino bomonaki ba désavouer Félix Tshisekedi soki lecture wana nde oki kozwa po ba koka ko regretter Joseph Kabila comme il est kambona biso bango moko bango lelo Félix Tshisekedi na Joseph Kabila bali na coalition moko etali bango nyonso FCC cash nde bazali kokonza mboka échec ya Félix Tshisekedi et que se répercuter pe lokola na Joseph Kabila. Tshisekedi azali na ministre boni na gouvernement na bon majorité ezali epai wapi soki même na assemblée nationale ba loi msusu de complaisance ba vote msusu ezali kosalema na ndenge longo banite juste pour protéger l'exécutif ezali kosalema na majorité nini kaka président honoraire te Joseph Kabila. Population ezalaka bongo population ezalaka bongo mais sengeli bayeba ndenge nini ko recentrer lelo gouvernance oyo toyali na yango ezali gouvernance ya FCC na cash bango nyonso ensemble nde bakozala redevable vis-à-vis ya population biso toyali kotala et puis diabolisation utiliser pe terme moko eyali en place te biso to diabolisaki Joseph Kabila te koboya ko évoluer na tendance moko yali diabolisation te tofingaka pe te na lolenge na biso ya osala politique mais en tant qu'opposition to exploitaka nde ba faiblesse ya misusu po soki tozali na véritable démocratie na état de droit soki ndeko yo zali lelo na pouvoir alakisi yo ke no faiblesse na ezali esika bo esika ali pe kosalisa yo po koka kobongisa mboka ekende liboso biso tozali na ba valeur républicaine makambo ya kofinga na ya kodiaboliser tozalaka makasi penza na kati wana te. Honorable Cherubin Okende outi kolobela makambo ya état de droit tomoni directeur de cabinet à président de la République Azana Boloko et Kalamingi il faut basambisa ye état de droit et comme que je forme na Congo ozoluka toujours comme manga na polémique biso tolingi kokota te directeur de cabinet olingi oloba makambo ya Vital Kamerhe mais azali directeur de cabinet ya nani azali directeur de cabinet ya Félix Tshisekedi président de la République okoloba manso yo Vital Kamerhe asala ikuna mokonzi na ye ayebi eloko moko te bon biso ndenge olobi na cadre ya état de droit tokoluka nde bato na justice bakoka pe ko redorer blason na bango bakoka ya solo koluka justice ya solo bajuge ye soki azali coupable bakoka kosanctionner tous les complices na kati ya likambo oyo bakoka koépargne mutu te po ezala justice ya géométrie variable te ezala justice ya solo que ba détournement et koka kosalema. Donc moi je crois que même na likambo wana biso soki ozali kolanda malamu to pakula na yango mingi te tolingi kolobela yango te tozotala est-ce que ya solo lelo toko longwa na makambo ya impunité pour que la véritable rigueur ekoka kozala. Ndeko Cherubin Okende na eloko moko lobi wana état de droit justice et consort question moko yelinga sikoyo kaka entre directeur de cabinet adjoint à président de la République, ministre à fonction publique, premier ministre, je vois ça mawana. Est-ce que ça crise ou elle peut permettre au président de la République à y avoir une décision makasi entre autres pour dissoudre l'Assemblée nationale? Yom to bengi angoli sano jeu. Et pourtant, la masanote na gestion ya mboka.
et loka eboso bango bazangi solidarité gouvernementale bozali na kati ya gouvernement moko est-ce que vraiment sagesse oki kozala te oke non boyokani likambo boye nani oki kosala ezali kopesa motema pasi ezali kopesa motema pasi po elakisi ke ya solo même ordonnance ya président ya république oyo ezali koorganiser fonctionnement ya gouvernement na domaine ya collaboration ya gouvernement na président de la république bango nyonso bazali kotosa yango te bo biso na kati wana tokota ndenge po tikana na seka yango nde ezali kolakisa ya solo penza que non bazali na maîtrise ya makambo ya kogere mboka te soki mpe bakoeshue baeshue malamu mpo biso toyeba ndenge nini tokoki koya kokonza mboka autrement na stature ya bahomme véritable homme d'état soki otali mpe est ce que si omona atako ndenge bino na songisongi ya polémique bolingaka kaka komema biso toyebi amp ya kala ezalaka mpe te bacontradiction c'était une majorité présidentielle contradiction ndenge tozali komona lelo na majorité formée par KHFCC ça n'a pas comme une mesure yali longlenge moko te c'est-à-dire que makambo yali kokendende na kobeba penza na ndenge ya ko appliquer démocratie na kati ya mboka na biso donc je crois que toyika ka mpiko ya liboso penza toyeba ndenge ni kobatela bomo ya ba congolais makambo na coronavirus ezali koya pe ko bakisa lisusu pasi ya baimboka totala ndenge nini tokoki koaffronter mais mboka pe oyo bazali na bokonzi n'y a jamais eu de pouvoir provisoire moto yo soki oza déjà na signature en tant que président de la république esengeli oyo intégrer badimension nyonso to wana ndenge nini mboka ekokende liboso lelo Congo en tout cas tozali kopiétiner nyonso président bandai kolaka biso même na message na ye à la nation tozomona makambo ya malonga te okoyoka epai boye ça ne va pas epai boye ça ne va pas bapromesse ebele kotambola ya tambola mingi ye moko ayaki kosala inventaire bien si a mobiliser soki autant de millions mais autant de millions yango congolais amonaka te c'est ça le véritable débat oyo ekoki ko attirer attention na biso toko créer ba emploi misala ekozala ebele ba jeune congolais bakozo na biso tozali na kati ya opposition lelo tomema ngambo député a créé un emploi, mais ils sont incapables de créer des emplois, de donner du travail aux jeunes Congolais. Alors, okomona mingi, po toyebi bango, bakoki melande na sima ya coronavirus, po corona yaki, ndeto yebaki kosala boyete, même na gestion ya corona. Tozomona tâtonnement ebele oyo ezali kosécuriser peuple congolais te bakoka se ressaisir. Il n'est jamais trop tard pour mieux faire, surtout soki eyali kosimba bomoi ya millions de Congolais esengeli franchement batika nanu polémique na bango okomona deux grands partis ou deux grands courants politiques on va former majorité, mais quand on se fingana sur la place publique, ou sous une violence entre finalement, donc gérer mboka na ba dissension na biso to kanisate. Donc les lois na rôle na biso ya opposition républicaine. Et loko to ki ko yebisa bango, yali ko pesa ango toli. O ba ali ko sala e ko mema Congo musikate e o mema Congo libosote e ko silisa pasi ya ba imboka te sokite et koyande komatisa mozindo ya pasi ya ba congolais. Ils doivent se ressaisir pour gérer le pays de la manière la plus correcte. Ndeko Chéribon kende tokomo kende na suka mais tokosilisa masolo na biso yote sans pour autant tout solo lelo komoko oti koloba na suka masolo ya opposition. À quand porte-parole ya opposition? To ali kozelat. Responsabilité siko ya aline na maboka ya président ya Sénat na présidente ya Assemblée nationale. Groupe parlementaire moko ya opposition MS G7 et komelaka bango déjà que suivant loi mobeko yo ekambaka opposition politique na kati ya mboka na biso esengela déjà basala la facilitation wana po toyeba ndenge nini kopona porte-parole ya opposition. Biso to ali kozela tisiko tala lelo mboka ekomi kotepa soki ya solo un porte-parole de l'opposition azalaka ndenge tozo mona kuna comité ya nini ya riposte ekoloba boye
gouverneur ya ville alobi boye bato kuna na présidence ya république na équipe na bango so ba benga ngo task force elobi boye cacophonie wana yango ezomema biso na pasi yo moko toutai kolobawa même na mutu ya congolais akomi komito na est-ce que bokono ya coronavirus ya solo ya lito ya lité c'est à cause ya batatonnement. Donc je pense que il y a tout intérêt, il y a tout intérêt de pouvoir recentrer les choses pour que on puisse vraiment exciper des vertus républicaines. C'est comme si c'est vraiment urgenté. Ezali urgent. Tosi tosali maso to esengela kitoko ka osala. Tosi tosali maso ekonga ekoka ka osala. Et pour donc ba mema biso na violation ya loi te. Soki mobeko elobi esengeli bosa la procédure boye. Biso tolandi procédure bino nde sikoyo bopalela bato oyo balingi kokokisa mobeko wana te mpo na nini bazali koboya baotya bakal baobstacle pour que opposition ekoka kopona porte-parole na ete po lelo ndenge nauti koloba na confusion bazali koseme autour notamment ya makambo ya coronavirus soki molobeli un porte-parole de l'opposition koka kozala alinga alakisa mpe nzela peuple ngai pe yeba atolanda nzela boye po to yeba ndenge nini tokoki komibatela lelo bapesi biso occasion wana te même na kati ya gestion ya mboka parce que na kati ya démocratie contradiction yali koyinana te kosala opposition yali kofinga te koyina moninga te non eyali nde kotala lolenge kani azali kokamba mboka okritike yango mpa na ndenge ya koboma ye mais ndenge ke ye mpe soki azali na bwanya akoyeba ndenge nini kobongisa po mboka ekende liboso lelo oki kotuna yo moko utai kosala comparaison en tout cas na population bandi kokoma na impression que période ya Joseph Kabila ezalaki malamu koleka période ya Félix Tshisekedi elingi koloba te que période ya Joseph Kabila ezalaki apothéose c'est-à-dire bakongolais bazalaki na esengo bomengo tsa non donc pasi elingi koloba degré ya pasi o ezalaki période ya Joseph Kabila o période ya Félix Tshisekedi eleki yango wana mususu bakomi kopesa impression que bazali ko regretter nyonso ezali kotala lolenge kani tozali ko bazali ko kambela biso mboka ndeko Cherubin Okende tokomo koma na suka mais question suka avant de clôturer ezali que au salaki campagne électorale na credo ya elika ya sika est-ce que ba congolais bazana droit à continuer kozala na elika ya sika so to ali suna elika te bombo na biso yoza suna litomba moko te esengeli tokoka kobatela elika que bombo yo atako pasi ali tôt ou tard tokoyeba ndenge ni kobongola yango yango tolobaka mabende liwa soki ozali kana bomoi esengeli elika ekoka kozala totiaki pe campagne na biso na le cadre ya eliki ya sika mais kokoso eleki ebele soki tolobi awa tofungola makambo toomona kuna na parlement condition ya badepute et tout ça eyali mingi oyo bazali kobuka lokota libanda te okomona un responsable qui dit na organisation ya réunion moko ya congrès ezalaka 7 millions de dollars 7 millions de dollars yango eza wapi soki eza ya solo ye soki alobaki ya solo donc na bureau na bango kuna badetournaka yango esengeli bakoka kosala audit bakoka kolakisa na baimboka badepute bazwaka bamonaka 7 millions de dollars wana te mosusu na kozongela mpe baemolima okoyoka ota 13 millions et tout. Nani akoyebisa bino que député azala na 13 000 emonanaka te donc ozomona nyonso wana ezopesa biso kokoso de façon que programme na vision na biso ya elika ya sika ezwaki mpe eza kozwa mpe kokoso mais tokoperdre elikia te tokontinue kokoba parce que politique ya mboka na biso esengeli à un certain moment biso bayi politique toyebaka kosala politique avec éthique koluka bavaleur républicaine kobuka lokuta eza mabe ko détourner mbongo ya baninga ou bien ya l'état eza mabe po ba répercussion nango ekozala toujours na baimboka moyen ya kobongisa bomoi na bango ya mokolo na mokolo ekozala te donc mingi penza appréciation même par rapport ya elike ya sika ekozala nde na condition de vie ya bakongolais
est-ce que lelo environnement to yali na yango esali que moto nyonso oyo asalaka mosala na ye akoka kozala ata na mwa lifuto ya malonga ekoka kopermettre ye a vivre malamu na liboto ya ye ezali te bafonctionnaire ya l'état bafuta ya bango nini bapolicier bamilitaire baenseignant bainfirmier oyo nyonso tokoki koloba awa singa yali molai mpenza ezali molai. Donc biso bayi politique tokopesa sens na lolenge na biso ya osala politique ya kobuka lokota te mais kasi kotala ndenge nini na action biso tokosala ndenge nini eyoki komema mwa bomengo na bayimboka. Donc député mosala na ye ndenge otei koloba yali ya kobongisa banzela te ezali ya kozipa mabulu te ezali ya kokabela bato biloko te mais yali nde ya kosurveiller exécutif politique nini bazali kosala po ezala na intérêt ya population. Mais kuna pe lisusu so batie biso na dictature ya majorité ata soki olobi likambo ya malonga bakoya kuna babanalize yango bavote na bango qui sont pour ata soki ezali likambo ya mabe tombolika misapi jamais tokolongwa na pasi yo tozali na yango jamais tokosala politique ya ndenge ya malonga jamais tokoconvaincre population que elike ya sika ya solo ezali na molongo ya kosalema. Merci beaucoup ndeko honorable Chérubin Okende. Chers téléspectateurs, je crois binomoko bolandi binomoko bo comprendre rendez-vous ya pro Congo ezalaka poto solo la masolo ya boy to bandeni ko pesa na nzela to ya te pona kotindika mboka yekwe ya na se parce que ozali mutu ya opposition to ko yaga pona kotombola makamuna we ezali te kotombola kokumisa yango poza mutu ya pouvoir te mezali sika to sangisa ka ba idée ndenge to lobaka toujours que to créer banque de données poto aider mboka yekende liboso. Voilà to komi na suka et pas ya ndeko na biso honorable Chérubin Okende apesi biso oya makanisi et je crois rendez-vous to pesanika ndenge to misana to komona na mbala ya sima na acteur politique msusu ndeko Chérubin Okende. Merci. Merci mimi.